Apa eza makambo kotuna makambo ya bata otante wana eza makambo famille soki lelo yoza artiste soko kofi wana famille obotama na nzete avant ba artiste basalika bayaka ko associer na famille tala biso to sala bonto na mbongo eye bon ndenge ni papa Masumu era moninga kati réunion ozalaki era kati réunion ngana loba yelo côté en plus papa Elombe na qualité na en tant que président d'une structure ya le groupe Simba azali président ya association azali président groupe Simba mais ndenge ni yazui parole ya koloba na ngai ke anosanzo yo koloba te président pakusko koloba te parce que bato nyonso bazali na kati asa basi balobi na place na yo dans la salle passage te mais biso na toi ba artiste ouais, artiste comédien, artiste peintre, artiste musicien. So yo ko eli muninga faut ko assister parce que lobby ko ela paye. C'était bon moi. Mina biso meto solo ni na solo na ba ba ndi ma boni mo meta ba to na ti mbongo ta me mi de solo ko ye je komi no je le sina ba fa mi o na ko ko te ba ba ko me de te na ba na ba nga na ti nga ba mo manga na matata na ngote na matata na bongo na ye bo mo na nga na moi ngai pe na na butu na famille ndo sala biso lo te na famille ya ba famille de ti nga famille to famille chrétienne on appelle ça famille na biso ba bonde na jamais na sawa na zamba ba na moi na kombo na ye na mi moko te na soki leo na zate nzambe na muta mokili to na famille nde bakobanda okende nga na kozala kombo na ye. Ah oui, merci. Alors bino moko bosonga installation ya corps ekobima le 27 babando osala ngo lelo na 10h. C'est pas normal, c'est des humiliances. Depuis l'obési maïki, le long de temps baye sous basala ngo téléphoner na oba yé ba kia moi fa ba liaki de ti biso to récupérer temps pour yé et moi mais c'est du joie. Mais alors dans moment est-ce que dans un moment où déjà on a des temps de délai de s'organiser. Apa eza makambo kotuna makambo ya bata otante wana eza makambo famille soki lelo yoza artiste soko kofi wana famille obotama na nzete avant ba artiste basalika bayaka ko associer na famille tala biso to sala bonto na
mbongo eye bon tokokende boye libulu bakosomba boye eloko boye bakosala boye nani podium tokolungwe boye bondimi boza d'accord toko mbongo eye bochange makambo bokomi koekarte baartiste siko tosali biso toyebi ke non bango babi makambo nyonso bayebi soki biso problème ezali tolingai tomonaka eloko ezala malamu mpo na bafamille mosusu ezalaka ndeni na bafamille mosusu toassocie bango kaka en collaboration na bango biso tobate eloko tobatekaka prix de famille na artiste bamemaki basali siko bokondane biso ndenge nini mais tozwi solution makambo elekaka yango toza message nanga akende kaka kopema na kimia po eza important soki bamonaka le mosala naomona makambo eleki oyo famille esali mais mpo bamonaka te biso bato nde tozomona likambo te mbala nsima famille basalisi makambo basali te oza kosolisa biso baartiste comédien mpo bato mosusu baoyeba te baoyebaka baartiste balie mbongo baartiste basali oza bongo te mbongo te mbongo ya matanga baliaki mbongo mooyo baliaki eza mbongo na ye tozorendre hommage ya suka balele na bien na kimia ambilinga na niveau moko heureusement moi mokie toza morgue moko tomona ye quand même na morgue ndeni baoleve corps toyebi te jusque là biso toza nanu awa tozela ekoma fin prêt après bato balongwa tokende morgue mais faut tobosana te que morgue mpe ekangaka donc aa toza so tobimisi dadi avant faut toyunganisa ye na bisa mwa parcours mo potent epusa mpo toya koposer koexposer corps mpo na Evelyne akende kaka na kimia tozwi temps te mais na matanga tobanda kokende mais komona corps tokomona na morgue après morgue bon bango baleli kaka na 16e rue biso tolela na martyr. Ok, pour Nayo Zidane, parce que question ils ont créé polémique makasi et que comment le président Nabiso Massoum dépendant Kondima ba créer moi et l'autre ba ajuster ba programme mabé et ya mom te créer le lot que ba balo ba keno matanga ya polulu balela ki ngo bien que ya dadi di Kambala. Tu sais quoi? Avant tout ma famille artiste ma famille na biso biologique. Biso to sara ndeni so muto akufi tozonga na famille biologique parce que ça non moi na bango. Avant tout tu as dans la famille biologique to set to ça ndeni to yoki na no bino famille bolobi place bosuki biso to bandi to ko kozwa nini to ko kozwa de devant la famille batu non tu as dans la famille biologique soki famille na batambusi biso bongo papa Massoum nie pour rien après imposer famille biologique te yes peut-être bayaki basuki si bango wana na instrument donc basuki peka wana parce que famille succès bango basuki na bango wana bako déborder te donc ko déborder te za ya za deuxième famille donc voilà les arabons so matanga dadi ba okunda wapi corps eza wapi na nécropole corps eza na Ngalema. OK. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, courage de Ebi Kezali Kamba Passi et comme Ebino mais d'une manière juste à la sauce, mais on sait que parce que Balinga Kabongo Ariambo Kanabiso en tout cas Barosalawana et il y a plein de fans na moko c'est là on peut makasi alandara pêcher na biso mingi tindika on a lingo pesa yembote à travers l'émission et tout bon biga comme le pesa ka mbote fana ngolinga nga mingi na pesa mbote belé sambela pona nga tango kuyaka cha moi 2 secondes pona Zidane merci siko zali bisous tozolela kaka lela na biso et osama nzamba sunga biso contact Zidane à travers l'élément autant bien que ça ya mawata mususu mutu mususu par exemple ça à contacter autant mususu après makam oyo asolana o peta mususu ngana na plus 243 89 37 76 643 243 998 64 75 40 donc wana contact nanga fan nanga Soumoude, même papa est en pleine réunion. Non. Qui paye retard. Campagne, il y a diabolisation. Il y a des journalistes, il y a des qui sont au milieu du village. Il y a des qui sont dans la salle. Et si on a yaki, bana Kinshasa, bana Congo RDC, bana Angola, bana Congo Brazzaville, et c'est un gars qui n'a parole dans la salle. N'a pas parole. Elle n'a pas na salle, bien sûr, il y a retard, n'a pas 17h juste. Mais Renault et Zalaki convoqué na ba structure mususu. Ndenge papa Massoum era moninga kati réunion ozalaki era kati réunion ngana loba eloko te en plus papa elombe na qualité na en tant que président d'une structure ya groupe Simba
azali président ya association azali président groupe Simba mais ndenge ni yazwi parole ya koloba na ngai ke anosanzo yo koloba te président Pakusiko koloba te parce que bato nyonso bazali na kati asa basi balobi na place na yo en tant que homme de droit akui koloba bongo non on est allé quoi étouffer na loba te donc à partir ya question na maloba oyo papa elombe alobaki na loba te nga pe na lobaki te na fandi na nga mama nga na fandi na moni ke Renaud esili ba rêver séance mbamo na telemi na keko solo na papa elombe na tuna ye ndenge nini bazwi ba disposition papa eloba lobi eloko ni olobingo olingo loba yo so ye reta oza eloko na olobela ote elomba ke na ye bonga na elombe tokutani wapi pona manke ye ezali campagne oyo babongisi pona ko diaboliser nga pona ko déstabiliser nga mais ngai nazali moto nzambe na pesi bango devoir batangaka Esaïe 54 Esaïe 54 9 10 15 tina 17 baoye ba plateforme nangezali donc ngai soki na oloba pamba te ponga na za moto yo nzambe apesi mission pona ko lobela théâtre Congo pe pona ko défendre droit ya artiste comédien na sengi unité NTPC vandi ngai na vandi donc papa Masuma vandi ngai anosantu na vandi Saisa vandi mama Maria Helena vandi Bobo avandi Jupe Masamba vandi biso wana nde bato yo tozoko chat trouble na kata théâtre ya moni moyen artiste comédien va se trouver na droit na bango ezalité parce que ça na ba intérêt personnel surtout na NTPC parce que a NTPC nde bango ba bandaki mais bango te ba osukisa donc ça veut dire après bango eko zape bato mususu biso to na problème na bango te to sengi unité. OK, merci papa Los Angeles. Bonjour to moni obi na filer na succès na belé na yo bi na filer mais ce artiste a poussé toujours présence les a remarqué na ba matanga na biso les a dû ani bon comment ma bible to le na bato ba olela et puis to se prendre na bato ba se prendre voilà na ultimo to bi ça de à Camo Lopez et puis na l'équipe maman awa le pas na dit que na soir na répétition na bina leka na olela grand frère na ngai donc voilà na sala que fort ceux qui ont un problème, est-ce que vous avez un passage au cinéma? Bon, la salle passage, mais puis on a trois artistes, artistes comédiens, artistes peintres, artistes musiciens. Ceux qui ont il faut assister parce que l'objet est la paye. Voilà. C'est quoi dans la musique il y a des jours où tu écoutes un tourner na site ya Belleville Belleville Momoti Gabriel tourner na ndako jour asuka to mona na dadi yango ala vie moko malbusu na moni asekisa nga et puis bon souvenir engagé pour la dadi ando samsana bien to lingande ya dadi ki to bimisa pe dadi mususu ata petit dadi et ça la biso bien la qualité wana ouais. Non, on a condamné l'artiste au Bayakate, peut-être bazoara tenter, en moins mon anate. Et puis tous en moi, il aime souci comme asseoir, me souper baroya. Mon souci même sur moi, attends, moi, ils athées, va te déranger. Nous avons ce qu'on a en moi, non, moi, il n'a boutou, non, mon normal. Okangi Congo pour la drapeau mboka na communauté congolaise. Ouais non c'est un chaque jour après ça va maîtrise encadrement parce que na mutu succès kokyo rôle capé mutu mato rôle comme tout chose en succès. Alors na makasi nzambe ne na maintenir yango malgré ba problème malgré ben insulte ba ignorance mais non normal ça nzamba pesa motema ya kokanga pona ki par mamba tout.